nani mpo ete nakoka kotelema lisusu liboso ya bamama, babana, bakoko mpo na koyeba lisusu koloba, komema liloba oyo ya Nzambe? Na makasi na ngai moko nakoki te. Yango wana naye kaka liboso na Nzambe oyo. Ngai naboloba te, me ye aloba kati na ngai. Po soki ngai nalobi, bana na ye bakoyoka te. Me soki ye alobi kati na ngai, nde ngai nakoyoka, bana na ye bakoyoka. Ngai nani? Eske ngai nani naleki bandeko nyonso oyo oyo bazali na kati na lingomba oyo na mayele to na koyeba te? Eloko te. Eza kaka ngolu, mawa. Ati liloba wana ya moke kati na ngai po ete nakoka kopartage na bandeko na ngai. Yango wana totiki nyonso na maboko na ye. Totika nyonso na maboko na ye mpo te ye nde mobongisi na nyonso. Hasard epai na ye ezalaka te. Hasard epai ya Nzambe ezalaka te. Nyonso ye asalaka ezalaka toujours kaka ezalaka kaka na ntina. Yango toyei kotika maloba oyo ekobima na monoko na ngai ekouta na ngai te kasi euta na ye. Na nkombo na Yesu. Papa, Alleluia. natondi yo mpo te yo oza Nzambe. Natomboli lisusu kombo na yo na tonga lelo kolobi tozali mokonzi na nguya. Nzambe moko te akokani na yo, mokonzi moko te azali lokola na yo. Azali te mpe akotikala koyeba kozala te. Nyonso esimbami na yo mpe nyonso epesamela yo. Yango naye kotika moma oyo na moma oyo na kati ya maboko na yo, Nzambe asiste ngai. Molimo na Mosantu ezala na ngai. Ngai naloba te, kasi Molimo na Mosantu oloba kati na ngai, mpo te bana na yo bakoka koyoka. Nyonso tosengi na kombo ya Yesu Kristu, Mokonzi mpe Mobikisi na bomoi. Tolobi merci Seigneur Jesus. Gloire et louange à toi Seigneur. Merci Seigneur Jésus. Liloba lelo Nzambe amemi biso na kati ya mokanda ya Psaume. Tokotanga lelo na kati ya mokanda ya Psaume 37 verset 1 ti na, na 5. Nzambe azotalisa biso na nzela ya mowumbu na ye Davide lolenge nini David azalaki ko koloba liboso ya Nzambe, kosenga liboso ya Nzambe mpe kolobela biso mabondeli na ye. Lolenge nini biso bato tokoki kotambwisa bomoi na biso? Lolenge nini biso bato tokoki koloba mpe kosenga epai na Nzambe ntango toza na kati ya mikakatano, ntango toza na kati ya makambo ndenge na ndenge oyo tozomona na mokili ya lelo? Nzambe azoloba na biso na kati ya mokanda ya David, na bandi na 1, David n'héritait pas contre les méchants et n'enviait pas ceux qui font le mal. Nzambe azotalisa biso na kati ya mokanda mosantu, alobi ete toyoka alobi toyoka motema mabe te na bato bazosala, toyokela bango motema mabe te na bato, toyokela motema mabe te na bato bazosala mabe, toyina bango te bato bazosala mabe, toyina bango te, mpo ete oyo nyonso tozosala na se ya moi tozali kofuta yango kaka na se ya moi. Mpo moto asali akosala mabe, biso tokoki koyokela mabe to contre, biso tokosambela mpo na ye, mpo ete ayebi oyo azosala te. Mokanda mosantu ezolakisa biso, elobi ete tolanda misala ya bato bazosala mabe te, toyokela bango mpe motema mabe te, mpo ntango molai tozalaka tosalaka soki tomoni moto azosala mabe ne moto asali mabe, me moto wana asalaka bato mabe, me ye azalaka kaka malamu. Moto asalaka mabe soki azosala makambo ne, makambo ne kaka etelemaka, etambolaka bien. Mpe mpo na nini biso bato nyonso tozotambola kati na kobanga Nzambe, makambo makambo na biso ezalaka toujours compliqué? Ntango molai tolobaka, mona soki bwana oko malamu kaka nasala na ngai mabe olie nasalaka malamu, mpo moto azosala malamu me bato bazozongisela ngai kaka mabe, nazosala malamu kaka bato bazozongisela biso kaka ngai mabe. Yango wana Nzambe azolobisa biso na kati ya mokanda ne mosantu, alobi tolula bato bazosala mabe te, tolula bato bazosala mabe te, mpo mabe efutaka te, mabe efutaka te. Amen. Bato bazosala mabe, lifuta na bango mpe ezali. Bato mpe bazosala malamu, lifuta na bango mpe ezali. Yango wana tolulaka bato bazosala mabe te, me tolula bato bazosala malamu. Yango wana nde ya Nzambe azopesa biso. Alobi lisusu na kati ya mokanda kaka mosantu na, na, na psaume, psaume 37 na 2, alobi bango oyo nyonso bazosala malamu mabe baza lokola matiti, baza lokola matiti soki ezwi moi. Matiti soki ezwi moi ekaukaka. Matiti soki ezwi moi yango ekaukaka mbangu. Alors bo ma, matiti soki ezwi moi yango ekaukaka mbangu. Yango wana alobi na biso tolula bango te, tolula bango te, mpo nani mabe oyo bazali kosala ezali lokola matiti soki ezwi moi yango ekaukaka. Eloko biso tolula bango te. Toyei kopesa exemple, bato bazosala mabe, bato mona aza kozwa bozwi oyo euti na Nzambe te. Napesa exemple, nazopesa exemple moko lokola ndeko moko tozalaka na ye na na Kisasa. Papa moto ozalaki na Kisasa, nayebi te, mwana bano bato ya Kisasa bakoyeba, baza kobenge Sacramento. Azalaka, azali tata ya bokilo ya Werrason. Bakobenge Sacramento. Asalaka magasin monene na Kitambo. Magasin wana ezalaka lokola soki okota, okanisa lokola poto, baimmeuble, biloko nyonso ezalaki na poto ezalaki na magasin wana. Me nzoka nde ezalaki misala wana azalaki kozwela mbongo, ezalaka misala malamu te. Me bato, biso bato ya mokili, tozalaki koyeba, tomona ele mosusu toza kolula. Me mokolo moko tofandi, toyoki kaka Sacramento azobela. Après babi bakende na hôpital na Ngaliema. Après ke koluka bakende na Ngaliema, toyoki ko Sacramento abandi liboma, abandi kokima bango, alongola bilamba, alongola bilamba. Sacramento abanda mutakala, banda Ngaliema ti Kitambo na makolo, azoki. Babana mike batie na nsima, baza kobamba ye mabanga, baza kobamba ye mabanga. Ye kuta azoki, kuta azotambola ti Kitambo mobimba. Bayi komona Sacramento lolenge nini yango ye azali kotamboke. Bozwi na ye ezalaki bozwi ya malamu te, bozwi na ye ezalaki na bozwi ya mabe. Yango wana Nzambe azoloba na biso na kati ya mwana mosanda, alobi ete bozwi na bango ewumelaka te, bozwi na bango ewumelaka te, misala na bango mpe ewumelaka, misala na bango ya mabe ewumelaka te, po ekozala kaka na ntango moko, ekozika. Tala lokola misala ya Sacramento ndenge ezikaki. Alleluya. Moto ozali koenvier ye, mais ntango toyei komona bolumbu ya Sacramento libanda, toyei komona ke eza misala oyo eza na ntina moko te. Yango wana Nzambe azoloba na biso ke tolula bango, toyokela bango mpe motema mabe te, mpo bozwi na bango eza ya ntango moke. Yango toyei kotala lisusu na kati ya mokanda mosantu kana ayi kolobela biso lisusu na kati ya mokanda mosantu na 3, na 3, alobi na biso boye: to se confier, confie-toi à l'Éternel et pratiquez le bien. Ayez le pays pour demeure et la fidélité pour pâturer. Fais l'Éternel ton désir et il te donnera ce que ton cœur désire. Alobi na biso na mokanda ya misato, alobi na biso boye: kasi biso bana oyo biso, kasi biso bana ya Nzambe, elikya na biso ezala kaka epai na Nzambe. Tosala malamu ebele, ye nde akopesa biso bo ye nde akopesa biso baoyo oyo tozali na yango bozangi. Alobi totia elika na biso kaka epai na ye, po te soki totia elika na biso epai na ye, ye nde akopesa biso oyo biso tozali na yango mposa, akokokisa posa ya mitema na biso. Bango nyonso batia elika epai na Nzambe, moko te ayokisama soni. Banda na Apocalypse ti na Genèse, banda na Genèse ti na Apocalypse, moko te ayokisa soni. Oyo nyonso batia elika epai na Nzambe bayokisama soni te. Yango alobi na biso totia elike na biso kaka epai na ye, totia elike na biso epai na moto te, mpo soki totia elika na biso epai na moto, tokozala na pasi. Mais soki totia elika na biso epai na moto, tokozala na soni, mpo ye moko alobi so na mokanda mosantu, alobi: maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, mais béni soit l'homme qui se confie en Dieu. Ozomona, alobi, alakisi biso liso, alobi na biso totia elike na biso epai na ye. Me mawa na moto azotia elike epai ya moto, po te ntango ya kotia elike epai na moto, lelo okokende epai na moto, osengi moto, olobi ndeko, oyebisi moto, olobi ndeko, naza na likambo boye na boye na boye. Yo ozotia elike, olobi ke ntango nakokoma epai na ye, lokola namoni azotambola na mituka, lokola nazomoni azali bien, soki nake kosenga ye, akopesa ngai. Mais yo oyebi situation nini moto wana azotraverser te. Ntango mosusu moto wana ye moko mpe aza na baproblème oyo kutu oyo koyeba te. Ntango yo koye epai na ye, olobi, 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 après ntango kosisa, après azongisa, alobi: ndeko na ngai, ngai moko mpe nazala, naza na bakomna baproblème, etala boye, naza na bafacture, naza na makambo ebele, nakokoka kutu kosala te. Wala sekiso ntango yo kobima, okobi koyimayima: ah, ye mpe moto aza, nazomona aza na bavoiture, nazomona aza na makambo ebele ebele, me ndenge nini azopimela ngai? Yo oyebi oyo ezoleka kati na ye te, e yo mpo oyebi limite ya bozwi na ye te. C'est comme ça ke Nzambe azosenga biso, alobi totia eliki epai na ye, mpo Nzambe azangaka te, mpo nyonso ezali ya ye. Alleluya. Porte ata eza ya kofungwa, ya kokangama, me Nzambe akoki kofungola yango. Nzambe akoki kosimba motema ya moto oyo yokuta otiaka ata motema te, moto oyo otiaka ata motema te, otiaki okuta te elikya te. Okomona kaka aye, ye moko Nzambe atinda oyo naye koluka yo. Après ozomona kaka ozomona eloko namemelaki yo yango, ozomona. Mais sikoyo moto atiaki elika epai ya moto, omonika aza na eloko te. Yango wana Nzambe azosenga biso totia elika na biso kaka epai na ye, totia elika epai na moto te. Amen. Aye kolobela biso lisusu na kati ya mokanda ya 37 kaka na 4, alobi: fais à l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Alobi totia elika na biso kaka epai na ye. Alobi na biso totia elika epai na ye, po soki totia elika epai na ye, tokozala déçu te, mpo bato nyonso batia elika epai na Nzambe, moko ata ayokisama soni. Elika na biso ezala kaka epai na ye, mpe elonga na biso ezali kozala kaka epai na ye. Ayebi kolobela biso lisusu na kati ya mokanda ya Matthieu 6, na Matthieu 6 verset 33, alobi na biso boye. 3 alobi na biso boye: cherchez premièrement le royaume de cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Abi toluka nano liboso, biso bana na Nzambe, eloko tokoluka liboso ezali nini? Eloko liboso tokoluka eza royaume ya Nzambe. Bongo oyo nyonso ya se ya moi tokozwa yango nsima. Papa alobi na biso toluka kaka oyo ya royaume ya Nzambe, mpo ya Nzambe tozomona yango te. Oyo abombi biso, abombeli biso na likolo, biso tozomona yango te. Yango alobi na biso toluka oyo nano biso tozomona te, oyo abomba na likolo. Mais oyo biso toza komona na se ya moi, ye akopesa biso yango. Biso totia kaka eliki epai na ye, akopesa biso. Mais biso sikoyo na mokili tokóma na koluka kaka royaume ya terre, mais tozoluka ya likolo te. Mais ya likolo yango mpe, ya se yango mpe toza koluka, okomona tozwi yango, tokosala nango mpe eloko moko te. Tozosala nango mpe eloko moko te. Okolaka se yango nyonso nyonso nyonso, tondami na yango, après na nsima otiki yango. Lokola ndeko moko oyo, mokolo ya nani, hôtel oyo babenga, nakosali kombo hôtel yango, hôtel ya monene wana, tonda na bozwi bamilliard. Mais tala ye wana, akendeki kaka na Afrique du Sud mpo akende kozwa, akende kotala bandako ye atonga na Afrique du Sud. Akomi na Afrique du Sud, bafandi, akoti na kaka mpo akende kokata suki na salon de coiffure, bakata suki, moto akwei, akwei, bakolambusa, moto akufi. Mais tala bamilliard nini ye atiki. C'est pourquoi Nzambe azoloba biso ke boluka nano bokonzi ya likolo, mpo ya likolo ekosila te, ya likolo eza libela. Oyo ya likolo, baselekeleke bakoki kokota te, banyama bakoki kokota te, bamiyibi mpe bakoki kokota te na kati ya bokonzi ya likolo. Na biloko na biso eza na likolo, mais oyo eza na se lelo, mona okoki kozwa, otelema na voiture, babeti yo masasi mpo ozotambola na voiture ya kitoko. Osimbi telefone, babeti yo, bakati yo loboko, babeti yo mpona osimbi telefone ya malamu. Eza nango biloko moko éphémère, ekosila nango. Mais yango nazokebisa biso, alobiki toluka nano kaka bokonzi ya likolo, yango nde eleki nyonso. Toyei kokóma na lisusu na kaka na kati ya mokanda ya 37 wana, ayi kolobela biso lisusu, alobi na biso boye na 37:5, alobi: recommande ton sort à l'Éternel, mets à lui ta confiance et il agira certainement, il agira. Yango alobi na biso ke torecommander sort na biso na Éternel, torecommander oyo nyonso ezotungisa bomoi na biso, torecommander oyo nyonso oyo toza nango posa epai ya Nzambe na biso. Ye wana nde akopesa biso oyo motema na biso ezali kosenga. Yango wana nyonso malamu ebongi na biso torecommander, surtout biso bana na Nzambe. Azosenga biso liboso ya ye, azosenga biso nano totambola nano liboso kati na kobanga ye, tosala ya malamu, tosala malamu, tolakisa ndakisa, bamonake: ah, mama wana azalaka mama ya kofukama, asambelaka 9 heures nyonso na vendredi, akotaka ti bajeûne, tout ça. Bato tomona, bato bayoka yango kaka na koyoka te, bato bamona yango mpe na kati ya misala na biso. Amen. Tosala malamu, mpo ntango tozosala malamu, Nzambe mpe akosalela biso malamu. Mais soki toza kotatolaka monoko, tolobi toza bana ya Nzambe, mais misala na biso eza kokokana te na oyo Nzambe azosenga biso, mais Nzambe akosalela biso ndenge nini? Nzambe akosalela biso ndenge nini? Nzambe akosalela biso ntango tozotambola kati na kobanga mibeko na ye, ntango tozosala volonté na ye, wana nde Nzambe akosalela biso. Eza lokola napesa exemple: moto azosala na Coca-Cola, mais ake kosenga, akozela salaire na Fanta, mais Fanta akofuta ye te, mpo Fanta ayebi ye te. Amen. Fanta akofuta ye te, akozela salaire wana bambula na bambula, akozwa yango te, mpo Fanta ayebi ye te, Fanta ayebi ye te. Alleluya. Parce que moto oyo azosala kati na Yesu, moto oyo azotambola kati na kobanga na Yesu, akozela lifuta ne kaka epai ya Yesu. Moto oyo azokende kokota banganga, akozela lifuta ne kaka epai ya nganga. Nzambe akofuta ete ngolu ayeba Nzambe na kati ya ndako ya nganga mpe abika. Mpe soki azwi ngolu wana te, mpo ngolu wana epesamela moto nyonso te, ngolu wana epesamela moto nyonso te. Alors Nzambe azolakisa, alobi na biso totambola lolenge oyo alingi, tosala volonté na ye, mpo ntango tokobelela ye, akoyokela biso mpe akosalela mpe biso tokotatola monene na ye. Napesa exemple biso eza lokola mwana oza na voisin na yo, oza na voisin na na kati ya appartement nde toza na poto, oza na voisin. Sikoyo ozoyoka mwana na yo azolela na kati ya ndako, okotelema mbangu, okoloba: mwana na nga azolela nini? Mwana na nga azolela, il faut koma esika nini mwana azolela, mpo oyeba eloko nini mwana aza komona mpasi. Mais soki mwana voisin aza kolela, okose déranger nango te, okose déranger nango te ke mwana voisin azolela mpo na nini. Okose déranger nango te mpo aza mwana na yo te. Okoloba nini? Ntango mosusu eza tata ne moto akobeta ye, ntango mosusu mama ne moto akobeta ye, ntango mosusu asalika moko mabe, yango bazobeta yo, okose déranger. Mais soki oyoki mwana na yo moko azolela, okokima mbango: nani yango babeti yo? Poko ozolela, eloko nini esui yo? Okomitungisa lolenge moko. Biso mpe na Nzambe, ntango Ntango tozotambola kati na Nzambe, ntango tozotosa mibeko ye alobi, tokozwa tokozala toujours na kotia elikya na biso epai na ye. Mpo olobi te, ah Nzambe, koloba Nzambe, tala ngai nazosali boye, nasali boye, nasali boye, nasali boye, boti lelo kaka otiki ngai kaka boye. Mpo atikaka bana na ye te. Aloba kata ndai, atikaka bana na ye te. Yango na bino, biso totia elikya na biso kaka epai na Nzambe. Soki totia elikya na biso epai na Nzambe, elonga ezali. Quel que soit problème, quel que soit problème, ezalama maladi na nzoto, alobi totia kaka elikya epai na, po te ye azali monganga ya baminganga. Amen. Ye azali monganga ya minganga. Kisi moko te ebikisaka, loboko ya Nzambe ya mawa nde ekangolaka. Yango wana biso na basituation na biso nyonso, totia elikya na biso epai na ye. Soki totia elikya na biso epai na ye, tokozwa échec te, po te ye azali Nzambe, po te ye azali mokonzi na biso. Ye ayebi nyonso ya biso. Eloko moko te ya biso ebombami na maboko ya Nzambe, ebombami na maboko ya Nzambe. Nyonso ezali pwasa liboso na ye. Aye kolobela biso lisusu, alobi na biso ke oyo nyonso bakotia elikya epai na ngai bakozala déçus te, kasi oyo bakotia elikya epai na moto bakozala déçus. Yango wana aza kosenga na biso nyonso totia elikya na biso epai na ye. Totalela mokili te, totalela ye. Mpe soki totaleli mokili, tokozwa litomba te, mais soki totaleli ye, tokozwa litomba. Alobi na biso lisusu na kati ya mokanda ya 1 Pierre 5 7, alobi na biso boye: "Chargez-vous sur lui toutes vos soucis quand lui." Nzambe na ngai, ntango boya sote. Bolimbisa bandeko, bolimbisi. Nzambe na ngai, akomaki yango na kati ya Bibilia. Akomaki yango mpona nini? Mpo biso tolanda yango. Ye moko alobi esika oyo totie makolo, yango ekopesamela biso. Mais ntango apesameli biso, ekopesamela biso na nyonso. Mais ntango tozomona ke mokanda eza koya te, tokosala, tokozonga kala makolo na ye. Toyi koloba, tolobi: "Papa, yo moko moto otinda biso na mboka oyo. Oyo olobi, yo moko olobi na kati ya mokanda mosantu, olobi ete esika biso totie makolo epesameli biso. Mais sikoyo, lokola epesameli biso, siko tala sikoyo bainconvénient nini biso tokutani na yango awa na kati ya mboka oyo na poto. Soki oza na mikanda te, okosala eloko te. Soki oza na mikanda te, okosala te. Soki oza na mikanda te, okofutela ndako te. Soki oza na mikanda te, okolia veut Soki oza na mikanda te, ozali nini?" Yango wana, papa, biso toyeka kozongisa maloba oyo opesaki biso na maboko na yo. Olobeli oko epesameli biso nyonso, esalamaka na mawa na yo. Ozomona Nzambe sikoyo ya kozwa charge, akozwa ate ezowumela, tokozela kaka mpo akokokisa maloba na ye. Lokola akomaki na mokanda ya Bakuke, alobi ate ezowumela, zela yango, ezala na poste na yo. Biso mpe tokozala kaka na poste na biso mikolo, toza korappeler ye. Papa, olobi nini? Papa, olobi nini? Papa, olobi nini na situation na biso? Papa, olobi nini na situation na ngai? Papa, olobi nini na situation na ngai? Eza na mokolo moko akokende kokundola. Okomona kaka bato basimbaki dossier, bakofungola, bakokundola dossier, babimisi yango libanda, bamona mpe babengi yo. Mpo na nini? Nzambe aagir. Nzambe atikaka bana na ye te. Alapa nde alobi akoki kotika bana na ye te. Atikaka te mpe akosaka te. Oyo ye aloba ekokokisama. Yo nde tambola sikoyo kati na kobanga ye, tambola sikoyo na kati na bosolo na ye, tambola sikoyo na kati ya liloba na ye, mpo te liloba na ye ekoka kokokisama kati na yo. Yango wana Nzambe azosenga biso, toza bana na Nzambe, elikya na biso ekozala epai na moto te, elikya na biso ezala kaka epai na Nzambe. Ekozala oza na situation, bana baza, bana bazoyoka te, bana bazoyoka te. Nzambe ye nde apesa bana. Ye moko alobi te mwasi na mobali basangana, base multiplier. Kose multiplier eza mpona kobota bana. Sikoyo bana wana bakutaka epai ya Nzambe. Sikoyo bana wana, soki baza kose comporter bien te, biso tokozonga na bana wana kala maboko ya Nzambe. Tolobi: "Nzambe, bana oyo yo topesaki biso bango, biso toyebaki bango te. Yo moko opesi biso bana oyo, mais tala bana oyo bazokoka, bazoyoka biso te. Biso soki tolobi, bazoyoka biso te. Biso te kotika bana maboko no. Papa, yo moko osala na bango. E maboteli na biso ebanda kozalaka ntango nyonso. Papa, biso toza na makasi te, yo nde makasi na biso. Papa, biso toza na mayele te, yo nde mayele na biso." Nzambe, soki toza kolelela Nzambe wana mikolo nyonso, Nzambe wana akosala mpe biso tokotatola, mpo ye moko alobi na mokanda mosantu, alobi: "Bobelela ngai, ngai na koyoka, na kosalela bino, mpe bino bokotatola ngai." Mais ntango wana nde biso tokobanda sikoyo kotatola: "Ah, mwana oyo ndenge azalaka, mwana oyo ndenge azalaka, moto moko andimaki te mwana akoki kobonga. Mwana oyo ndenge azalaka, moto moko te akoki kondima ke mwana wana akoki kobonga. Mais tala lelo ndenge abongi, tala ndenge azosunga libota na ye nyonso wana." Mpo na nini? Totiaki kaka elikya epai na Nzambe wana. Alors Nzambe alobi na biso, soki totie elikya epai na ye, tokoyokisama soni te. Mais mawa na moto azotika, azotia elikya epai na moto. Ezala soki na problème na biso ya bamaladi, maladi moko te, monganga moko te abikisaka moto ya maladi, abikisaka maladi. Monganga apesaka kaka tisi mpo na kocalmer maladi, mais mpo na lobiko, lobiko eutaka epai na ye. Kaka epai na ye. Naza na exemple moko nalingi napesa. Eza na mama moko abandaki kosambela na église moko songolo pakala. Mama na abandaki kosambela, mais azalaki na maladi moko ya goitre. Azalaka na maladi moko ya goitre. Maladi wana, sikoyo soki na église batele, babengi bato, balobi: "Moto nini oyo abiki, oyo Nzambe asali miracle mpo na ye, abima liboso, aya kotatola mo babienfait ya Nzambe." Mama wana abandaka kaka kobima liboso. Mama wana abandaka kaka kobima liboso. Sikoyo mikolo so balobi kaka ye abimi, mais malgré goitre na ye ezalaki kaka na kingo, abandaki kobima. Mokolo abimaka kaka, abimaka kaka, abimaka. So babengi bato oyo Nzambe asaleli miracle, ye abimaka kaka. Mokolo moko pasteur azwi courage ya kobenga yo. Mama, après baéglise, abengi, alobi: "Mama, omoni ndenge ozosala wana, oza kodécourager bandimi. Ntango nyonso ozoloba ke Nzambe abikisi yo na maladi na yo ya goitre, mais ntango nyonso bazomona ozoleka liboso na goitre na yo na kingo. Ozomona te oza kodécourager bandimi? Malamu, ngai nazosenga na yo ofandaka na se. Ntango baza kosenga bato babima mpona kotatola babienfaits ya Nzambe, yo ofandaka na se, mpo ndenge ozotelema na oza kodécourager bandimi." Alors mama wana alobi: "Ah bon." Alors mama wana azongi na ndako. Ntango mama wana azongi na ndako, lokola azalaki na kondima, abengi, alobi: "Nzambe, nga nayebi ete yo olobaki ete senga na kopesa, beta porte na kofungola. Nga nasi nasengaki Nzambe kangola nga na maladi ya goitre, mais nga nayebi ete yo so okangola nga. Mais siko nga naza na kondima ete yo so okangola nga. Alléluia. Ntango nazokende église, bana na yo baza kondima te ke yo kangola nga. Amen. Baza kondima te ke yo okangola nga. Bongo siko nga na kotika na humiliation kaka boye? Eh? Nga mpe na kotika te. Nga na bandeka kotelema ti kaka mokolo bango yo kokangola." Mama Alleluya. Nasisi mabondeli na ye. Mama wana alali na butu, Nzambe alongola ye goitre wana sans même kutu ya yeba. Goitre Alleluya. wana ebunga, goitre wana ebunga. Mama na mokolo atonga te, kozwa ataka miroir boye, goitre ezali te. Mama na Alleluya. senga sukoli esila, akamati kaka foulard na ye, azongisi su foulard na kingo. Amen. Akei lisusu na église. Ntango azongi na église, babandi babandi su kobenga, balobi: "Motu oyo ayebi ke Nzambe asalela ye bikamwa na vie na ye, abima ya kotatola." Bato babibi, bamonika mama wana atelemi. Ntango mama wana atelemi, bato na yesu na église bakomaki koyimayima, balobi: "Ye lisusu." Mais mama ayokaka te. Mpo na nini mama, mpo na nini ayokisaka bato soni, azolembisa bokondima ya bato na kati ya église? Bolikambo nini? Mama na balobi, balobi, balobi. Mbala moko, ntango bato nyonso balobi, mama wana atelemi, alobi: "Bandeko, nga nayebisaki bino déjà ke nga nasambelaka Nzambe oyo aza na bomoi. Nga nayebi ke Nzambe alobi: ntango yo osengi, nga na kopesa yo. Zala kaka na kondima, batela Amen. kondima na yo. Nga mpe nabatelaki kondima na ngai. Mais ntango nga nazali koleka liboso ya bino, bozali komona ke nabandaki kodéranger bino. Nga nazali kodéranger bino te, nga nazali kodéranger bino te, mais nga nazalaki nde na kondima kati na ngai. Mais tala lelo oyo Nzambe asaleli nga." Mama wana, ntango alongoli foulard, bato nyonso bakwei. Pasteur afukami, bato nyonso na église bayoki soni, batie elongi na se. Mama wana atikala te, ebika ye moko. Pasteur aye ti na makolo ya mama wana, ayi kosenga mama wana bolimbisi. Alobi ke kondima na yo eleki oyo ya ngai. Kondima na yo, Alleluia. ngai nakwesaki kondima na ngai. Ngai namonaki, na jugeki yo selon apparence, mais nayebaki te kozalaki na kondima makasi boye. Limbisa. Bato nyonso église bateme, bandi kosenga mama wana bolimbisi, kosenga mama bolimbi, babeti bambunda, bakumisi Nzambe. Alleluia. Eloko Nzambe azosenga biso, totiaka ye toujours en épreuve. Soki Amen. tomoni likambo elekeli biso, totia ye na épreuve. Gloire. Totiaka Nzambe na épreuve, Nzambe asalaka. Mpo Nzambe ayokisa, akoki kotika te nkombo na ye eyokisa masoni. Alleluia. Nzambe oyo asalelaki mama na mpona kondima oyo azalaki na yango mpe, akoki kotika te nkombo na ye eyokisa masoni. Asalelaki miracle epa mama wana. Yango wana, bandeko na ngai, biso nyonso toza na baproblème. Motu moko te azangi baproblème na se ya moi. Biso tozotamba, tozala moto na moto aza na baproblème na ye. Mosusu ya Alleluia. bana, mosusu ya mabota, mosusu ya basanté. Nyonso toza na baproblème partout, mais totia elike na biso kaka epai na Nzambe, po tosala ekimelo mosusu te. Tosali eza eloko mpe eza lisu te, kaka ye. Siko totie elike na biso epai na Nzambe, Nzambe akosalela biso. Tokotia na lingwangwa, ndenge bangala balobaka, tokotingama na lingwangwa ti akosala, ti akosala, po aza Nzambe. Yango wana vraiment oyo nazalaki nango ya koloba kaka yango wana. Vraiment, Nzambe atikati na ngai nalobela bino. Bandeko na ngai, elike na biso ezala kaka epai na Nzambe. Tolemba te. Ata tomoni ezosalama te, soki lelo esalami te, elobi ekosalama. Ezala ata bato bazozela mikanda, tolemba te, mpo soki lelo tozwi mikanda te, elobi tokozwa. Bato baza na mikanda lelo, bayaka na mikanda te, bakutaka, bazwaka mikanda kaka awa. Soki okomona motu lelo azotambola, aza na mokanda, oyebi souffrance nini ye amonaki te, souffrance na andiraki te mpo azwa mokanda wana. Mosu okomona nzela 10 mpona kozwa mokanda wana, mosu amona nzela. deja 15 ans mpo na kozwa mikanda wana. Alors ntango yo komona ya simi mokanda, obandi kolula: "Ah, nazala na nga tali lokola yo." Oyebi papa Sini, ntango Alléluia. osali kaka 2 ans, ozozela mokanda, mais ye asalaka 15 ans, ozomona. Gloire à Dieu. Bapesi yo 15 ans, ye asalaka, yo kondima yango te. Alléluia. 15 15 ebele mpo na nini? Mais ye azelaka yango wana. Totia elika na biso epai na Nzambe, ndenge mokanda ekuti kolobela biso ke tolula te, tolula te, mais totalela Nzambe, mpo soki toluli, tokokweya. Ndenge akuti kolobela biso mpe lisusu na exemple oyo ya Sacramento, tolula, tolula te. Imagine to bato balulaki Sacramento, soki balobi na bango ke Sacramento aza na libongo, yo mpe kata bilango, otambola lokola Sacramento, akolinga te. Ozomona, akoloba eza mabe. Alors oyo nyonso ya kobomama, Nzambe nde moto ayebi. E biso totia kaka elika epai na ye. Oyo vraiment nazalaki nango ya kopartager na bino na ntongo ya lelo, Nzambe atikati na ngai yango wana. Lokumu, nkembo, masanzolo ezonga epai na Nzambe. Nazongisi maloba epai ya mama Makiesi. Haleluya! Nzambe alola pambola biso. Nzambe asalaka na ndenge na ye. Ngai naza na commentaire akotia te. Nzambe apesa lisusu sagesse, abakisa lisusu mayele oyo ezangi, apesa yo vraiment bonne conscience mpo lobi ozonga lisusu mpo ya koteya biso liloba na Nzambe. Amen, amen. Haleluya. Amen. Nzambe aza malamu. Nabondeli mpo na liloba na Nzambe. Nkolo, bolingo na yo eza na suka te, mpo ete yo oza malamu. Otelemisaki mowumbu na yo liboso ya libota na yo na mokolo na lelo mpo na komemela biso sango malamu. Nkolo na bikamwa, biso tobengami babakuke, toza toujours ya kotelema mpo na kozela kobika. Tikake liloba na Nzambe tosili koyoka ebota mbuma mokama kati na bomoi na biso. Na ntongo na lelo, natiki mpe bao bazokende batribunal na barendez-vous ya ndenge na ndenge na maboko na yo. Nkolo, bazali kolela mpe bakufeli Nzambe, ngai natiki bango na maboko na yo. Épargne bango na bacrise cardiaque, l'Éternel à Dieu. Baatterrissage nyonso ya lelo, ya baavion, ya babisi, bavoiture na makolo, na maboko na yo, Nzamba bomoi, to ya batrain, Papa, azwa na yo lokumu. Bao bakutami na batribunal, ezala juge. Olobaki ke bakomema bino na batribunal, mais bakolonga bino te. Masanjoli ezongi na mboka na yo. Topamboli mokili oyo yo opesa biso. Malgré tozali bato na masumu, mais tosengi mawa na yo ezinga mokili oyo na nkombo na Yesu. Mokolo na lelo, batela yango nyonso tokolia na komela, epambola au nom de Jésus-Christ de Nazareth, amen. Amen, amen. Tofongoli micro na biso, tozotonda Nzambe na nkombo ya Tata, tokei mpe ya Mwana mpe Molimo Mosanto. Tuto tuya. Tuyangala.